+1 660 234 5462. Soki botindi, na komona bamessage na bino. Ya liboso, ya yambo, batuni nga motuna: natiki politiki na bino? Natiki politiki te, nakotika politiki ti moko Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akotikela présidence moto ya bien. Ya mibale, batuni ngai: Kongo esengelaki nini mpona ebonga? Wana na misimbi moto mpona koyebisa bino bosolo. Kongo mpona ebonga, esengelaki Félix Antoine Tshisekedi comme étant président azala wana, azala elongo na mwasi na ye, Mama Denise Nyakeru. Bokotuna nga mpo nini natangi Mama Denise Nyakeru. Na pasi nyonso Félix alekaki, Mama Denise Nyakeru azalaki wana, aza kotelema. Place mayele ya Félix esukaki, Mama Denise azalaki wana mpona kopesa ye mateya. Yango nde na kati ya bango mibale wana baza kotambolisa Kongo ndenge elongobani. Ya mibale, batuni ngai motuna: Kongo esengelaki nini to boye Félix aza wana déjà, esengelaki nini mpona Kongo emata? Nayebisi bino, Kongo esengeli président de la République Félix Antoine Tshisekedi. Nayebi akosala yango, kotya route numéro 1. Route numéro 1 wana nde ebenda insécurité na Est. Kobongisa nzela wana, nzela wana soko ebongi, ekosenga batya minda, bato bakoya et puis bakocréer baemploi, misala ndenge tolobaka na lingala. Ntango babanda kotambola, kotya macadam, kotya minda place wana, lotiliki ekosenga lisusu bato ya place wana oyo bakimaka bakoya lisusu kovanda wana. E la police na biso ekozala nzinga-nzinga mpona kosécuriser partie wana malamu, parce que mutuka ekobanda kotambola heure nyonso. Donc kosala route numéro 1 ezali eloko oyo ya motuya. Yango nde etambola presque Kongo mobimba. Nzela na bakipaka yango te, mais na kosenga président Félix Antoine Tshisekedi atala yango. Ezali oyo ekofungola makambo na kati ya Kongo. Eloko ya mosusu, bandeko ya Kamituga babengi nga. Jambo bandugu yangu ya Kamituga, nashukuru sana gisi munaniita tena. Nilisema ndasema kweli, leo ndasema kweli. Najua inchi Kamituga mzuri, leo tutaongea maneno ya Kamituga. Batuninga mpona nini Kamituga Somenki ekufa. Nga nakotuna Tambwe Mwamba, parce que azalaki PDG mpe kuna ntango ebele, ekufa mpona nini? Mais eloko na kosenga président de la République, Somenkin ezonga, parce que na Kamituga or esili te. Bozwi or na biso, bopesi yango Banzro. Munakamata ile or yote, munaipatia Banzro. Hata Somenkin irudie, parce que Somenkin njo ilikuwa nafanya ile inchi ya Kamituga. Président, zongisa Somenkin, bana Kamituga mpe basepela, parce que ilikuwa société moya ya mzuri enye ilikuwa nafanya maneno ya or. En tout cas, tos'abonner, toliker na Lisolo ya Congo. Baentreprise oyo nyonso ekufa nzinganzinga, esengi kaka moyen moke mpona ezonga. Boprivilégier Banzero, bokangi Somenki. Mais Somenki eza mpona bana mboka. Banzero mpe kuna ngo ozala wana, mais Somenki soki aza kosala baminerais, eza kobénéficier na bana mboka. Lelo espoir evanda na badouane, ba OCC wana. Kongwa ndenge nini? Toza na bapétrole na balac Tanganyika, bagaz naturel na lac Kivu. Mosala nango nini? Kwa jua Kongo ipande nguvu, inalomba nini? Inalomba Mzee Félix Antoine Tshisekedi. Président de la République afungule tena ile maentreprise balifungaka. Kama naifungula, itafanya ile Kivu, ile Kisangani, ile Lubumbashi ipande tena kwa juu iende mbele. Ile entreprise moja banapatia banderole, mais Somekin iko pale, barelancer ngo. Tuko na président ya muzuri, président anasemaka vizuri, ataweza kunégocier ile contrat. Tokoloba bosolo, bosolo ekosikola biso. Bato bakoma kotya espoir na bango na mbongo ya douane, mbongo ya DGM, mais soko toparcourir Congo, place baentreprise wana ezalaka, badouane, ba OCC, ba DGM ekufa te, mais ekoki mpe kozonga soko kaka bazongisi baactivité na bacoin wana to barelancer baactivité na bacoin wana. Na bacoin wana nde barecette eza koéchapper na République démocratique du Congo. Soko tokende na province orientale, bolimbisa nga, province orientale, bokomona que non, barecette eza koéchapper biso, neti na baango baza kozwa cassitérite, neti na Buta, douane ekufa, OCC ekufa, mais or ebimaka kuna. Neti na baÉquateur, makambo ezali, mais parti wana banéglige yango parce que ya eu l'insécurité. Mais lelo Félix Antoine Tshisekedi azongi wana, baplace wana il faut baimposer yango. Baguerre ebimaki na baest mingi mpo na nini? Okomona moto moko ya armée aza na libulu ya or, moto moko ya armée akangi place moko, baza kotimbola cassitérite. Yango nde eloko ememaka bitumba. Bana wana mpe barecrutaka parce que baza na eloko ya kolia te, baza na eloko ya kolia te. Tokosenga bameke mpe kolamusa baentreprise na bangambu wana, bango mpe base retrouver. Bos'abonner, bolike na Lisolo ya Congo. Tokoloba bosolo, bosolo ekosikola biso. Totya confiance na Nzambe, na président na biso Félix Antoine Tshisekedi. Nayebi aza garant ya nation Congo, ekokende liboso bayo.